Corona oyo coronavirus e kabolana nu batu bato mitema mabe ba kabolana bato ba songi songi ba vanda na banda kuna bango coronavirus e kenata tina décembre comme ça songi songi rosala société koyina ne rosala société pour te vendre compte na te to kutani mwe muna mutaza na gana zolo mutaza na nani na protège zolo mutaza li na bagana maboko ozomona coronavirus tika la ti décembre po ba jaloux ba kanga mananda ku ba tonga ba mir ba tonga ba sani ça c'est soto welo na lobaki to ko parler sur la jalousie oyo ya sana besoin ya commentaire abenga na numéro ya 00 465 24 20 17 to ko solo en direct to ko yoka pepe to côté le maza hein ba côté le maza quoi Barbie Centras TV télévision et Kitoko quand c'est bon c'est dans Centras TV Centras mbote mbote mingi balandi toto welo na Centras TV donc na ebisaki bino tokomeka kotala ba réalité nyoso o eza koleka na awawa na mboka ya mondele na Europe précisément to bandina na Bruxelles bisika tozali donc voilà na kopesa réalisateur na biso ya Centras TV Giscard d'Estaing Beauté na kopesa mama présidente ya ba femme d'honneur mama présidente aza ko appuyer Centras TV Jenny Jiticia la loi la femme complète na kopesa lisusu Mama Malata, donc Malata, la grande dame, Mujangi, na kopesa e bambo te bele. Mama Malata, merci mingi, na eloko oyoyo, ozuli toto welo, golf. Seri wana penza oyo, detyo d'échappement. Malata Mujangi, merci, oza ko soutenir, mutuna yo na pembeni, toto welo, vraiment, balosako e bele place aux ali. Donc, lelo toko parle sur la jalousie. Boyoka jalousie a solo, ozo le kanana mboka ya poto, bosaka na kana jalousie, hein. Yabino botiana ka ba poison, mais yabiso penza omo na ke mutu, Oh, mais jalousie babota maranango. Jalousie zelo ko mokote bazwaka ngo pa mutu. Jalousie babota na wuto bota makana libumwa mama na yo ozalaka nokaka jaloux. Donc bazali a batondi ebele na ko pesa ba exemple ebele bokota bo s'abonné na kotanga ba kombo ya ba jaloux awa na Bruxelles. Ba mama ba jaloux batondi ebele. Moi si keba na mutu boza ko lia na ye. Keba na mutu boza ko lia na ye. Jalousie eza eloko moko oyo ba ye kolaka te. Jalousie eza eloko moko oyo yo ba bota makanango. Ko kanisa te ke jalou na yo aza mutu akouta musika te. Mingi soko tali ba jalou. Oromona bana tata moko ba oya landana oya landi muninga. Ota jalousie ko banda pona nini depuis bazay ko kola muninga muso za za kana ba chance mais ye etikale jalousie toute la vie bazali ebele eza ndenge moko na Caïn na Abel Caïn na Abel baza ba mama différente ba outi na dans na Eve Caïn na Abel ba outi na dans na Eve mais tellement jalousie eza eloko ba bota makanango boyebi ndenge Caïn abomaka Abel yango pe eloko ngo so sila te en Europe surtout na milliers biso ba congolais eloko ne komi makasi okovanda kaka na mutu boye okamwe aye na ndaku na omuningo o penza ya yo penzo alinga kayo aye na ndaku na oboye atali ba kiti ba rido sans kutu atuno place nino sombi sans que atuno place osombi sans que à tous nos places au sombi au moins comme mususu au beti turbo comme on a na ba rideau na ba kiti na ba tapis na ba télévision naibi tantine moko linga ko ya sécope tantine moko linga ko ya sécope et lekela ye donc eza mwana na noko mwana na noko mwana noko ayekotala mwana
aye nanda kwa mwana amoni penza ke no ndaku penzo zo mona ke bakiti propre makambo tout propre or ke no kwa kangaki ba photo azu ba photo wana bazongi ba keko luka ba tamboli tamboli ba kokisi biloko mama même na eloko ya konyata na makolo hein mona ke mwana mwasa na tanga koti nanda kwa wana akwe vertige oga kwa hiko. Et le kelly est donc basé sur surprise moko. Oh, ils ont la raté. Ce que vous avez, c'est que vous avez la jalousie. Et puis, jalousie, on a. Et ce qui peut être dans ma cambouanate. Au moment où vous avez un tambour, la canaille. Mais place, c'est que vous avez un tambour. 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 Vous avez Dio pe osana musalate po ala kiso musala omona kana bimiawa okay asoke ne musala boko laksa biloko ne zakaka na biso ba kongole totika motema mabe totika ba jalousie et puis loko moko e komi makasi okomona mukolo moko boye azokanga mana mwana muke pona nini ezakaka pona ba poudre oyoyo oto chaka ne longi me rozonga si mate Nabano bazaki na 20 ans, yozaki na 40 ans, yotika ka chaka notika la kana 40 ans. Chaka ne siko banana pe baye na 40 ans. Ba komi ba ma copine. Et bon niveau ko passe a ko panza bino. Totika motema mabe. Muninga tamboli na jeep, kanga motema yo pe ozona tour na yo. Muninga alati robe monye na robe alati, oyo tuna ye, robe o sombi wapi. Lobikaka muninga osutu mukaka bo. Azana robe na yo. Oboko vanda, muto bozo tonga, ezakaka oyo bozalaka na ye. Atelemi boye, apesi mukongo boye, bobandi ko tonga ye. Totika biloko wana. Mboka na biso, ezana ba maladi ebele. Maladi nini? Ezana ba mbokonote. Mboka na biso, ezana ba probleme ebele. Tozana ba probleme politique. Tozana ba probleme social. Tozana ba probleme moral. Kongole moral. Moral, na mitunaka. Ah, na poto ndeka ba jalunde ba yaka. Po okotika ko mona te batumi bale ba sangani ba vandi. Tala ko Jenny na yandu. Bazo ba mama Jenny, femme d'honneur. Andani ona asalimu asaliango ekokufa. Po na nini jalousie? Po na nini bolingira association ekufa? Ya bino ezala kakaka. Po na nini? Oh, ndeka ba kangami na yandu, bakopanza po na nini? Tozala na bolingo. Tolingana. Toka motema mabete. Okomona muninga azana mobali na ye. Yo, depuis muninga zui mobali, onigo tika ta morte, okoma koya tous les jours. Pona nini, otie la muninga kal. Te to tika biloko wana. Soki muninga zui sepela. Tozaki na kisha, sa soi boye na victoire. Ato komi na 17h. Bo tondi bo ndi bakutu te, mutu morota ozwa transport. Me soi bo komi na minuit, bo mona mutu taza wana. Donc yebaka mutu na mutu azana tourna ye. Toyokaka motema mabete soki moninga za kozwa. Toyokaka motema mabete soki moninga za na succès. To tchakaka kisi libosote, to tchaka kotonga libosote. Et puis toza koboma na biso pona motema babe na jalousie. Jalousie c'est pas bon. Jaloux a kokota lo la te. Mutu oza jaloux a kokota lo la te. Oza na muninga ne pesa ye toli ya malamu. Loba muninga tela boye. Te, ba jaloux bazali awa, a kouti ona problem na yo. A koum ko a grafango, a otcha lo ba désespoir. Oye a motive yo, a otcha lo ba désespoir. Tangu, bozo renye, bazo sepela na yo. Tangu yo pesi mukongo, ba yini yo. E bongo to osuka wapi. Tikata ko corona oyo coronavirus e kabolana nu batu bata mitema babe ba kabolana bata basongi ba vanda na banda kuna bango coronavirus e kenata tina décembre comme ça songi rozala société ko yina ne rozala société pote wando kota na te to kota ni muna mutazana gana zolo mutazana nani na protège zolo mutazali na bagana maboko ozomona coronavirus tikala ti décembre po ba jaloux ba kanga mananda ku batonga ba mir batonga ba sani ça c'est soto welo na lobaki to ko parler sur la jalousie oyo ya na besoin ya commentaire abenga na numéro ya 00 465 24 20 17
toko solo en direct, toko yoka pepe toko loba. Donc c'est ça. Tala muninga na jalousie, muninga azui molonga ni naye, bomesa na kotambola naye tous les jours, muninga azui molonga ni naye, yo jaloux numéro 1. Oso ke no luka dossier à moi sur ana pour retirer la muninga na table. Ce n'est pas bien. Yo soki po zui au mona yo ano kimi, ce n'est pas bien. Naza ko senga na bino, to lingana na mitema solo, to lingana na mitema mabete, to lingana na contretante. To lingana na contretante? Hein? Soko lingi muninga no linga na bo solo ya solo. Hein? Soki to lingi to lingana na ndenge ya solo. Tolingana na bolingo Congo otokotonga ngo na jalousie tala lokola ba sénégalais tala lokola ba libanais tala lokola ba indien ba lingana kana bolingo ya solo docteur muningo sosa eloko ba puyé yo donc ba puyé yo tongu yo pozu ofongoleli muninga c'est comme ça mais to koma motema mabe na poto okomwa pe muninga na yo za kotonga yo muninga na yo bozala kana zo tonga yo Aza kolo baba défense na yo orie abenga yo moko ayebisa yo ba mama bosala keba ba mama bosala keba na baninga obolo baka yangai muninga na ngala ko tikete keba akoboma yo aza mutu mabe aza kolo motema mabe yanga na zo senga na bino bosala keba baninga obozana ye obozana pembeni e komi kaka oche nani na zolo oche ga boku te no pesi embote na ga Bozo solo aka na katia ba ya ba protège ya nani po corona o e bikisi ba te belé e bikisi ba kibaninge belé e bikisi ki songi songi belé e bikisi ba mabale belé ngo kabona ça fait 3 jours a misu mabale ngo kabona ka po ba kuta na kité eta bo biki donc vraiment na sengi na bino peuple congolais to se soutenir la main dans la main et surtout ba diaspora to se soutenir la main dans la main to longola motema mabe to longola jalousie za bienté sur tel même na ba orchestre na biso au mona orchestre bandi bo zaki ensemble likola jalousie o to pe jalongo saka mutu moko saka ti na bino au mona nanu na mona orchestre ya Congo te e kangami mobimba nanu na mona kibaninga moko te ba vandi ba 10 ans ba 20 ans ba saka kibaninga et surtout na Europe Baninga ba ya bandengo na basalakate. Lelo komi na yo, kaka ye moko mutuana, o ya kangami na yo. O bazoko benga na mwana mama, bokeba na bana mama. Bokeba na bana mama. Fami kutumi bale yaya na leki. Ozo muna penza ke leki yo mutu yaya mtabengi saki yo. Ifo tosala bien. Na hebi tantid moko. Abengi saba leki nemo bimba na fami. Lelo ya koma mutema mabe. Tati nona lelo bakoma kobenga mutema mabe bakoma otchebo yi soular yi mais abosani tama saki na afrique azako lela azako lela mwana mosi ona akangi mutema aboy ko so baba immeuble a minene po abengi sabino libota na bino bo komi na poto enemi na bino numero ezaye bo lingi bo sala pe ndenge ye asalaki me tango ye bo zo mona oh no sala ndenge nini oh ye pe obengi sa pe mutute Oya po bengi sa mutute. Ennemi na liboso. Muta biki si yo. Muta sali si yo. Nga nabi, Kongole komi pasi po sali sa yi. Bokeba na mato yi nabino ko pesa ba jalou. Ba jalou ba ta mitema mabe. Botika ko pesa mato yi nabino na ba ta mitema mabe. Botika. Botika na sa ko senga nabino. Mutoza na ye. Ye ba ye. Azo mona yo za bien alinga koma lokola yo mona mwasi ona bande kone tong baye ba kanza ki soki baye donc ba ko sala miracle ko le kai metong baye ko yabo ba ku ba comprendre que oh c'est na biso azo ki mbongo ndenge nini po abengi sa biso lelo mutuana o bozo finga bozo tonga ye mtafutela ki bino batike ye mtabiki sa ki bino donc c'est pas normal C'est pas normal. Yanga ba te belé. Ba ligi so benga bande kona bangote. Po so benga sin de kona ennemi ali bosé komi ndekona e. Boza na poto botala na ba fami e belé ezali awawa okomona kaka omona yaya lingaka leki te leka lingaka yaya te to yaya po bayande basalaka yaya bengisi leki abengisi bande kone ton ba komi te mama be ezo salema partout omona pa yana leki baloba na rate o tuna bo 5 ans baloba na rate ce n'est pas bon
Otape ba dua kaboli bango pe na katwana kaka ba jaloux wana o bazaka ba pembeni pembeni omola mutaza muninga no me tango ba tongi ko mona komone mutali boso komone ye mutazo bomayo boke bana bakikamayade moninga nanga mo boke ba basi baza contaminé na corona virus ba jaloux to benga bango corona virus boke bana ndenge bozo ko kima corona virus boki boke qui m'a baninga au mité ma babé ce que c'est qui muninga au kuna et que muninga na babé bani akepa na yo boko beba na kakaka mutu o mesana ko kuzala jaloux akotika na kakaka jaloux mutu mesana na kimotema mabé akotika na kakaka kuzala mutema mabé na sengi na bino bande konanga o bolanda kangai bo continuer ko landa ngai na zali na émission toko sala toko bengisa mama Jenny la justice toko tuna eba question belé concernant ba mabala concernant politique concernant ba banani ba association o baza ko sala to lito eba ba bit nango parce que ba association comme différent ba association monsieur comme ya ba ya motema mabe ya ko tonga na ya ba concurrence soko tali belé ba association belé esa ya ba concurrence ya mitema mabe muninga sombie loko yo oyo tuna e la kisange loko somba ki wapi ok yo katelier oko somba ngo eza soni ba peki si otolata mais linga kape o créer pe loko yo moko soko moni ba to ndengo na bobenga ba coronavirus donc merci na kopesa mbote mingi na baninga o balandi ngai na journée a lelo na kopesa mbote mingi na de Bruxelles mobala ji papembe na pesi mbote mingi na kopesa mbote mingi na de Bruxelles de mou na Bruxelles na pesi mbote Mandela toza kozela yo tozo zela sali yo ya Congo eya po yo ne mtoza representant nango awa na kati ya Bruxelles na lisolo muku na passer muku na zo mema muto simbi soko ngo zwa ba message o solo na muku na boluka Mandela na pesi mbote mingi Omar Lumumba Koko ya ba japonais, il faut bosser les monuments. Papa Miel, mbote non na musika, Mila Milambo, mbote non na musika. Plastide na chaussée de jubilé, hein? Ouais, 39. Donc Plastide na chaussée de jubilé 39. Boulevard de jubilé numéro 39. Na pèsi na Manou les rois. Soko yoki na tangi kombo note semaine oza na palmarès ya ba jo ya nani te chai Freddy Petrol na pesi yo Freddy Petrol na pesi yo mbota musika Malata Mujingi Malata Mujangi donc proche Toto Welo. Donc de tout l'état chaque temps boyo ka jaloute hein pour bino so ba mo moni mutapusa ni pembe na Toto Welo ko makambo ebele o mo si na ye bokata la yo asa bi mala Toto Welo mala ta mujangi na pesi yo mbote ebele donc merci na voiture au sombelingai golf donc il faut mon adjo de chapiment ça y deux fois te donc maman malata na pesi yo mbote mingi na kobosa na te moninga malata amiyu de tout l'état de chaque temps oyo ba pesa na ka ba conseil ya kitoko et puis en plus na ko pesa espe koko na ko pesa Marie Welo na ko pesa mama ministre Katcheche na ko pesa Embote na ko pesa mama na Bogbaguma na ko pesa Embote na ko pesa Yalelo Claudie Lelo donc yenge ngunza donc yengunza donc omoni makambu ya mfumu kimbangu donc mpeve wana ekolela Claudie Lelo yo mtoliki ozwa sagesse na intelligence kende pa Claudie Lelo donc voilà mbote mingi milambo mbote mingi na pesi ani milambo pe mbote mingi na pesi Mapolina na pesi mbote mingi Merlin son excellence Merlin na pesi mbote mingi bo soutenir lisolo a 100% soko monoza na lisolo oyo ko ko défier nango soko za na lisolo oyo ya solo en réalité za ko tambola numéro nanga na pesi bino yango 0465 24 20 17 bengangai pesa nga lisolo na ko sabola yango na ko panza yango donc bolandangai tous les jours bolandangai mbote na bino yango yo
numéro nangai na ko bandelango lisusu 0465 24 20 17 ope angi a contesté na makambu na zalango numéro nanga ngwana bobenga nga toujours na zali pembeni boyoka motema mabete boyoka jalousie pona moni na sala ke mission moko émission wana na tanga ki ba kombo moko biso to sala ba télé réalité e ko sala lem susu ezali fifi mais na tchango Blandine sikoyo lobby na zo ki ba attaque ya danse ba Blandine nyosu ba ko tele malibosanda kunanga ba ina ba to makasi tous les Blandine na bima bo Blandine na bima bo ba Blandine tu ba tolo ba tele malibosanda kunanga ba bio nga na zo lobela bango na zo ko lobela mutu moko te place au vendi ko toute sa mutema te soko toute sa mutema c'est que bongwama changer parce que tolingi Congo to changer ya tengute Congo to ko chanchango ya tengute ba jalou na Congo to boy parce que Congo za mama na biso sikoyo soki li sapi moko ezu maladi ozomo na teke nzoto mo mbe ozo maladi yanga to za ko longola ba biloko nyoso ya mike mike ba mama oyoyo ona lobaki ba mama oyo libala ba mama o ba bala na za ko senga na bino na lobi na bino mabete me na sengi bino bo changer na za na li solo moko ekoti lisusu ya basi ya mabala kaka Nazana li solo ana na ko beta ngo dans 2 jours. Na ko tanga pe ba kombo. Donc nenga zana soko pesinga li solo na yo, o komelinga li solo na yo, pesanga pe na ba kombo. Donc to ko tanga kaka ba kombo. Motema mabeza la te kombo na zo tanga za yote. Mokili mobimba bana ba kombo wana. Lobi ba telemelinga ina ba pomba na bato makasi, baza ko bosa na teke biso pe to ana bato. Baye bajua batu babimeta 10 na kombo na tanga kiwana oya mobali pe na tangi batu babimie bele siko na zo yebate te polemike zalate polemike zalate nazo ko bebi sa makam na binote nazo ko tanga ba kombo na binote mais nazo ko loba ba realite oyoyo il faut to changer parce que biso ba congolais to ngi to loba verite te so o konti na ba point o blessa ka batu neti lelo ba jalou lelo ba jalou ba ko tele melanga Le loba jalou ba ko tele melanga na yebi ke li bosa porte o ko mona ba jalou ba ko bi mebele tala jalou wana jalou wana ana tangi boye c'est que ba jeune tout il faut ba landa ngai mama jane mote mama be jalousie tonda ye Alingi komone lokote Alingi komona mutaza ne lokote Jalou dok ya kobotama Soki osoloka na ye opesika ka mukongo boye omwa deja pupolio atangelio ba mibali nyoso ba bimana yo atangelio kindumbo sala atangelio ba nyongoza nango atangelio akotangelo dok ya za kapela kaya vandi na kaye avandi na kaye mama jan changer bizaleli Changer bizaleli. Bongwama. Nzamba za moko. Totika motema mabe, totika kopanzana, totika kotonga. Verite zalaka. Oza fara fara na muto. Yebisye verite. Verite za angwana. Bola nga ngate pa senga na zolo baba verite. Na yebe bele ba zako tchaba komantere. Babi ozo kosa. Na zako loba makamboza na nzela. Eza likambu na lokotite. Eza bien detaye na kaye. Doke bo yoka mabete. Batu natanga raba kombo wana. Eza rabangote. Na changara kombo. Si on a changé combo, on a teke. Beaucoup de gens ont partout. Donc voilà. Donc on a autant de combo. Donc merci, merci, merci. Bakanga bakaka balemba bosala onyo su bosala menga na ko continuer côté ya population na biso congolais parce que na Congo tozana ba erreur et belé tozana ba problème et belé et ba problème na bino ba jalousie na bino ba kimotema na bino mabé na bino yango mtéti na Congo kende libosote merci merci Centrace TV na pesi mbote na pesi mama présidente ya madame d'honneur madame justicia la loi Donc na pesipe mulonga ni naye papa kamata mbote na yo kamata mbote na yo papa oza musika mobali ya justicia kamata mbote na yo pe na pesi malata mujangi na pesi mbote mingi na ebike toujours ozo soutenir nga de loin de près ozali na sengyo merci mingi na onyo sozo sala donc na pesi ba congolais nyos tumbote na pesi ba bruxellois
neti Omar Lumumba na pesi mbote le grand prêtre na pesi papa Miel na pesi mbote na pesi ba onyos na tangi ba kombote na pesi binonyos tumbote bolanda ke mission nga emission za ya mateya eza buzobate eza ba ya ba bétiste eza emission mateya bo meka ko réfléchir so bo vandi obi ah nga na za jaloux po jaloux e ba katera za jaloux jaloux ko bimizo bitumba po bengeka jaloux. Donc, ba jaloux, oh, bozara ba pembe na baninga bo meka donc ki tsa puissance ki jalousie mouke, po corona, corona pe yango ekoti, bo ki tsa puissance ki jaloux mouke, tant corona ici la, bozongeli ki jaloux na bino. Merci, merci, Plastide Mbote. Donc, merci, merci. Bokbagouma Centras TV. Donc, biso yoyo. Papa Bokbagouma Centras TV. Et Panza Makita. Vieux corona. Bokbagouma et Panza Makita, vieux corona, ngayoyo. Numéro nanga 0465 24 20 17. Ce rosalie na histoire oyo kutana nango, ton de kona sera jaloux na yo. Yaka na yango, nako beta yango mbala moko. Papa Bitungimbi, merci makasi. Vraiment, ndengo simbi mama. Na sepeli makasi, waneza li bala bosembo. Donc na ba mabala ya Bruxelles, nako tanga deux. Deux mabala à Bruxelles. Chaque temps que nous avons dit, nous avons deux deux. Nous avons respecté ma mabala à Bango. Papa Bitungimbi, Molongani a justice à la loi. Molongani a justice à la loi. Na pesi mbote na musika. Donc mbote na musika. Soutenons Moussalo Tozo Sala. Donc, na sengi pe ba Bruxellois. Na ba oba na Paris, ba oba za na ba Londres, na sengi na bino so boza na ba masolo bo tinde langa, parce que émission o ezali émission na bino. Merci, merci. Ba côté le maza, hein, ba côté le maza quoi. Barbie Centras TV télévision et kitoko. Quand c'est bon, c'est dans Centras TV. Centras